Soki otali bandula na biso, mona ya na différent na bandula bato mosusu. Afingi na bandula bato misusu te, mais ya biso pene ezalaka différent. Mais elakisaka toya baprofessionnel, boya opesa bato spectacle, faut tout ezala carré. Eza te format kalaki boobeta concert boye, oh, ba rrr, bu walobas napesi yo mbote ya jubi boke boke brrr, bu maître Madova moto akala wu ba papi mwanza. Ah, te, biloko wana ezala su te. Songo bopesa bato spectacle, fo bato bamwa na baye bobandi mpena neti biso yaka bashow semina yaka show. Yango mona so tobandi babababababu, donc bocomprendre te bato ntina nzembo mba moko pa tokie na boye. Ave na nga Titinal Campone batika batiki linie ba ve na nga Seguin basali mpe linie ba ave na nga Kakol sebonde ya machine de Madumbu. Okaka Nicolas. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na biso actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye. Pour la première fois na musique à Congo, tozwa album disque d'or certifié par un organisme habilité à récolter ba vente légale ya ba album Formule 7, album ya Fally Ipupa DiCaprio El Mara ezalaki bongo certifié à l'export disque d'or na Centre national de musique. Fally Ipupa oyo akozala bongo le 6 na LDLC na Lyon en France, et puis le 13, si je me trompe pas, na Bordeaux, et akozala le 21 na Milan. Mais déjà le 28 juin tokomona na bongo na Portimao na Portugal pour na Afro Nation festival ya monene oyo mpe tokozwa Fally Ipupa. Alors bienvenue na émission na bino avec les citoyens du ciel. On va recevoir pour vous l'un des artisans de cet album Formule 7 oyo eza certifié disque d'or. Il est l'un des meilleurs percussionnistes batteurs de sa génération. Il est aussi l'un des innovateurs. Donc moto amemi mpe moi électronique na kati ya batterie. Bomonaka ye azalaka na Roland Moro XPR oyo abetaka oyo eza pad. Et alors avec lui tokosala vraiment le tour des actualités, mais particulièrement c'est une émission purement technique où nous allons parler de cet album Formule 7 oyo eza bongo certifié disque d'or. Tokobandela koloba yango mingi, et puis akopesa biso mwa quelques expériences na ye, parce que il faut signaler que il a aussi un palmarès garni ya baconcert. Abeti le 3 Arena oyo Fally autaki kobeta na décembre, abeti basale ebele, atamboli bastade ebele na Afrique. Lui, on l'appelle Francky Franck Kapaya. Soki naza même avis na bacameraman na nga, na kopesa mbote na Franck. Citoyen du ciel. Franck Kapaya. Francky. Toujours. Ça va? Ouais, ça va, et toi? Ouais, très bien. Nauti présenter awa, mais en une minute so nabosani eloko moko, okoki ko se Non, ça va. Ça va, bato bayebi nga te. Batteur na bino ye yo Francky. Kitoko, hein? Voilà, nde to présenter au Franck, tu n'es plus vraiment à présenter et pas batou, parce que tout le monde a tout le temps na ba tourner na Fally Ipupa. Mais question liboso to mituna nanu, rencontre na ona batterie esalama ndenge nini? Ndenge nini ozwaki envie wana ya kokóma batteur et ezalaki na canal nini? Bon, nga pena musique eza no ya famille. Tu vois, Joski Kiambukuta, c'est mon oncle. Ah. Au moins place ndule euti. Donc oza ndeko ya Nino. Ah, wana petit frère. Comprendre, famille eza na molai, bamusicien, donc ndule eza ya famille en fait. Eh, ndule eza ya famille. Nga mpena nayekola batterie mpa motu te, onake pa vie moko boye lakisa nga boye te. Nga nabotama nango kaka direct. Mais après ya kokola, ozoyoka bato, ozoyoka bavie, ozoyoka bamasa, ozwa mpe kone obakisa mayele. Ke okende otravaille na motu moko abandi yo papa mama mama papa etu nde tobandaka rien. Donc rencontre no ezalaki kaka obotami, eza na talent. Ezalaki kaka tokendaka prière. Bon, mare ayebisa yango, mona ngai akendaka place baobeta mbunda, place baobeta drum, nga mpe nazobeta kaka papapapapapapa. Et après ti nayo comprendre koyi mokolo, nga mona kenda kokata banzete ya kekele. Nzete kekele. Tie casier. Lipela te kekele. Na bandi odéranger bato na palin, donc dégâts. So naotika nchik, nazongi boye, nazwi baka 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 ti lelo. Ah, en tout cas, mais toto présente a osali tournée monene na Fally Ipupa, obeti bastade ebele, et puis oza na baempreinte na yo na kati ya baalbum ya Fally Ipupa. So na bino ntanga bongo ndeti nzembo lokwa eloko oyo obeti, obeta mpe percussion. Nzembo lokwa Ledidi mpe obeta percussion. Mais explique biso nanu comment heure moko olongwaka na batterie oya na percussion. Bon, natouchaka mpe partout, nabetaka batterie, nabetaka mpe percussion nde tobengaka mbunda. Voilà, ozeli omo esalama na studio. Napesi ve nanga Shumen mbote. Ezalaka toyaki na studio, idée tosala eloko, ngai partition eya, Aigle apesi partition, natotolaka nde ezalaka mosala, ezala nango bongo. Sikoyo nde ozomimona oza batteur moko accompli déjà, po so totali palmarès na yo, okoki koloba déjà ke oza accompli to oza nanu na nzela ya kokóma, to oza nanu koapprendre? Non, nga nano nakomi te place nalingaka, mna nakóma, nano nakomi te. Non, naza koapprendre nano, nakoyekola nano, non, nakomi mpena place nalingaka te, mais avec le temps nazobose et tout, nakokoma. Un jour nakokoma. Ntango nakokoma, yo moko comprendre mpe, ah te, Franki akomi. Eloko nini ezozanga yo mpo okoma? Non, eza kaka naobose. Omoni, moto akoka mpe alaka te. Tous les jours tozo apprendre kaka, tokolisa batechnique ezoya ya sika ebele, makambo ezoya na montana te, ezalaka na makambo nango eyaka, batechnique mosusu ya sika ezali, c'est ça, tozobose kaka. Mais avant tokota vraiment na fond na technique ya makambo oyo nde ozoloba, torappeler bato ke y aura quelques exhibitions ya batterie oyo tosala mpe en émission oyo. Mais ça fait un bout de temps tokomomona yo na machine moko boye okoma obeta na baconcert. Alors machine wana, toyebi ke ezalaka na bason mwa électronique, mwa baclap, mwa bachems et tout. Sikoyo question tomituna, oyo banyonso bamitunaka: rapport nini to différence nini yo en tant que batteur okosala entre musique électronique na musique mécanique oyo déjà obandaki kosala? Et puis betela biso na expérience na yo oyo acquérisaki ntango ozwaki machine wana ya pad. Bon, pad ntango eyaki, je connaissais même pas que, bon, natalaka yango kaka na internet vite fait, omona bamindele nde babetaka yango. Mais après nga na motu na nga nando calcule yango te en fait. Après Aigle, ntango ayo osala na bavision na ye, moi ntango alobaka azalaka trop d'avance, amonaka déjà mosika. Ntango déjà beta idea basuite live, yo mo soki da suite live nde yaka na batterie manuel nde tobetaka boye, bacharli wana bobimisa yango originalité, son wana ebima te na matoi. Ato epi nozorouler na charli, mais bozanti eloko mo ezozanga en fait. Après yebika moto. Mais yo ozoloba eloko mosusu ezozanga, mais bato mosusu baoloba bino botriche. Tozotriche na nini? Trop de machine, musique emesani na Mais kasi omoni sikoyo problème na biso eza nini? Oyo bozoka na disque, yango bozoka yango na concert, bomoka sondi, bato balobaka kutu nini? Oh, nini, playback. Playback. Ozomona différence ya biso? Donc oyo bozoka na disque, yango bozoka na concert na live, yango mona bato balobaka playback, eza playback te. Donc mpo na yo en tant que artiste batteur, il faut que oh, mosala bosali na studio, bafan ba ressentir même émotion ntango eza na balive. Voilà, tu vois, eza bongo. Aigle ntango aye amikili, yebi aza na Warner déjà prêtre, trop d'avance, amoni amema pad. Ntango aye na pad, suite life ebimi, aye na pad boye, atia pad wana, obanda obeta yango na ndeni, yo oyebi yango te, oyebi nde bamaniaka te, oyebi te clap eza boson nini otia, oyebi te, ezalaki compliqué. E ntango aye nango, première semaine awumelaki neti atiki tobeta baye, tokoki kobeta yango kaka ta fasha mabe, natiki bino boyekola, boyekola yango kaka te, obanda oyekola yango ndenge nini? En plus mpe eza na anglais. Pa boss ba voyagea, ntango akei avoyage, natikali, nazwi pad, nakei nango na palais, naconcentre yango, nakoti kaka ba YouTube, ba recherche ya ba YouTube, comment basalaka mpo babeta, comment basalaka mpo changer ba son, mpona kosala bosam na ndozo na kuna, concentre yango mpena, nazweli yango temps ya koapprendre. Petit lelo eza makambo ebele. Pad wana kozomona kobanda olancer baséquence ya kolancer, eza makambo ebele ebele na kati. Nazwa temps ya koapprendre, nayekoli, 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 nazwi mpena. Après c'est bon, ekomi kobeta mpena mwa botie suite live, ozobeta, bato baoyoka mpena oyo nde ebetaka na suite live, tout le monde danse, bato bayoki nzembo mpena oyo ya batokos. So oyoki yango, ozoko nde bato balobaka playback, mais eza playback te. Tosolola nanu ce concert wana. Olobi tomonaka bino borépétaka peut-être sans oreillette, mais bokomi na U Arena, bino tu boza na baoreillette na matoi. Oyo wapi tomonaki boza na métronome na matoi na bino. Est-ce que ça arrive pas que heure moko boza mpe perturbé na 1 2 3 4 oyo ezobetelo na litoi, oza na besoin kaka ozwa feeling ndenge tomesana kotravaille nango kaka boye, to eapporta yo eloko moko na connaissance na yo to na dynamisme na yo na tempo? Eapporta nga biloko ebele. Moi biso tomesana na biso, batie bino reto, bozobeta feeling ya balabala, mato ezozwa. Mais wana sikoyo ozobeta na métronome, olati ba urne, ozobeta nyonso ya yo eza calculé. Oyebi ke ozobeta 1 2 2, bosali nini boye wana na tu bozobeta boye, yango elakisaki toza baprofessionnel. Voilà, toza baprofessionnel, toza bongo na eloko wana. Bato ebele bakobetela yango te, bato ebele bakobetela yango te mpo compliqué. C'est comme biso mesana kaka boye, ozozwa ambiance kaka ya boye, ocomprendre. Mais na bandula ya bongo mwa na bato bagangi, obeta to eza calculé, ya na expérience mwa monene, expérience ya makasi. Donc tolobaki bino format ya musique ya kala oyo ezalaki ke solo vocal ya musicien to couplet moko ya leader, il faut bandela yango 10 15 fois to abwaka mabanga tia banini. Bino siko na format musique ya lelo, ndenge bobetelaka, donc tout il faut ezala calculer. Voilà. Y a pas d'improvisation. Soki eza improvisation, improvisation mo préparé. Voilà, ezalaka bongo, mais eyelakisaki toya baprofessionnel. Boya opesa bato spectacle, faut tout ezala carré. Eza te format kala yaki bobeta concert boye, oh, ba rrr, bu walobas, napesi yo mbote ya jubi boke boke brrr, bu maître Madova, moto akala wu ba papi mwanza. Oh, te, biloko wana ezala su te. Songo bopesa bato spectacle, faut bato bamwa na baye bobandi mpena neti biso yaka bashow, semene yaka show. Yango mona so tobandi babababababu, donc bocomprendre te, batina nzembo mba moko pa tokie na boye bana. So tali bandula na biso, mona ya na différent na bandula bato mosusu. Nafingi na bandula bato misusu te, mais ya biso pene ezalaka différent. Sikoyo avant vraiment tokende na kati mpo okoleka sikoyo na batterie mpo obetela biso eloko moko, mwa technique moko tokosenga. Mais pendant que nano préparé émission oyo, nakweyaki na video na yo moko na kati ya chambre, ozobeta nzembo moko ya Nzambe, na lola tokokoma, obeta ngo na pad. Mais wana confinement 2020. Ouais, j'avais l'impression que motif na yo préparé ou motif na yo préféré na batterie apparemment eza roulement. Et so nalandi, nayoki susu générique ya Formule 7, nayoka même na ntango bookende seben ya seben, vraiment ntango bosilisi première partie, naosentir que moi plus tu es plus dans le roulement que banini ba rudiment mosusu oyo oyebi. Est ce que nakolobaki force ya Frank evandi na roulement, force ya Frank evandi na caisse claire, force ya Frank eza nini? Au fait bato bacomprendre. Ka yango wana ka olobi wana, nga na travaille roulement fort na rapidité ya batterie. Nakozala na caisse claire na ye boye, nazongi boye. Donc na travaille roulement na rapidité, olongo obeti passage mo bacroisé. Voilà, na travaille yango trop. Donc bato baolanda biso bakozwa Frank sikoyo akobetela biso mwa batechnique ya batterie, ya baroulement, bapassage et tout, pour que esala bato mwa bien. En tout cas, bravo Franck Kapaya, touti sentir vraiment que talent ezali et puis technique evandi. Vraiment bravo, bravo na bato nyonso baolanda oyo. Nayebi ke bacommentaire ekozala na se ebele mpona koencourage mosala oyo ozosala, parce que il faut qu'on se le dise, aujourd'hui oza parmi bamodèle ba to parmi aussi baréférence na batterie na musique ya Congo. Mais Frank, sikoyo tokoti mwa moke, toyebi ke bookende baconcert awa, mais nazonga mwa moke na décembre mpona U Arena. Tomoni na bapréparatif bosalaki, je pense ezalaki na Romeo Golf, borépétaki et tout, tomona ye nde bozo répété. Mais du coup boke poto, bayebisi bino Arnaud, Frank, bozala accompagné par batteur mosusu oyo eza bongo Djibouti, oyo aza mpe l'un de meilleurs batteurs na musique urbaine na niveau ya France. Réaction na bino particulièrement ezalaki nini? Ouais, normal, hein? Normal. Frank. Oh, normal. Yo mesa mokolo cop. Non, normal. Toyamba ye kitoko, tobeta mpe bien makasi na ye. Abe bon batteur, très bon batteur. Bo apprena nini na ye? Expérience wana ya kobeta trois batteurs wana, betela biso na meka na raconte biso na expérience wana, obeta trois batteurs na U Arena. Yango nayebisa bino, eza expérience ya makasi, eza pene eloko moko boye ya bien. En plus tozala ne mpe lisusu nde tokende boye, tozala na ye mpe kaka lisusu. Donc eloko moko edérangea motu te, normal. Donc faut ozalaka na bato, bozalaka na bobetaka na bato, esalaka mpe motu okola koyokaka mpe baninga. Bino bomoni osala yango lokwa boli bo rendre musique nde toyebi kina, toyebi musique ya Congo nde ekendaka. Ntango ba yo préparer spectacle pendant 2 mois et 2 mois et peut-être 2 semaines ya spectacle, baye balakisi yo, babiki non, Frank, Arnaud nde boza boye, bokokabola batterie na mutu tel, ye moto akobeta intro, bastyle tout oyo yo Frank obetaka na pad oyo eza ya batokos, ye moto akobeta yango sikoyo na batterie na ye. Ezalaki bongo te. Voilà, yango tala. Barole na nga oyo nabetaka na pad, na jouaki ka barole na nga, ye mpe abetaki ka barole oyo bapesa, oyo ye mpe azwaki. Donc na moto azalaki na role na ye, moto abetaki kaka oyo ye akobeta. Na barumba aintervenaki mpe? Non, rumba te. Ye rumba te. Rumba te. Ouais, par rapport na musique na biso urbaine, intervenaki, abetaki mwa quatre chansons abetaki. Mais eloko nini apportela ye bien? Si, il est bon, oyoka ye intro wana. Voilà, ah bon batteur. Intro wana, soki nazwaki Alex, nazwaki Walobas, soki nazwaki bafeli Tyson na ngai, napose bino, na ngai napose question mo, mais lokwa nazwi yo mpe napose yango nano. Nga so naoyoka intro wana, j'ai l'impression ke naoyoka nourrisson, début ya nourrisson. Est ce que eza te bozwaki début ya nourrisson, bolambi yango boye, otya yango sikoyo, botya yango vie? Mpo so ozwi vraiment début ya nourrisson, nayebi te so oyoka déjà. Nourrisson, moto abeta yango oyo ovai na ye. Voilà, intro wana sikoyo ya nourrisson wana, soki ozwi yango, ozwi intro na bino ya U Arena, okokisi yango, osentir ma même. Non, bainspiration ekutana nango. Musique okozwa eloko mo osala, bosala kala boye, bosala eloko mosusu, omona yango ndi ekokana, mais eza deux mondes différents dans sens opposé. Donc rien à voir, donc bovanda te. Tovandi te, donc ocalcule oyo nourrisson soki nini, rien. Nourrisson ye na tadadadon tadadadon tadadadon, yango eza tukudu, ezalaka mpe na wana ya nango baambiance, bakisaka bilenge. Voilà, sens opposé, rien à voir. Sikoyo concert wana U Arena, tosilisi nango, eapporte là o eza nouvelle étape na carrière na yo, to eza juste routine mpo bomesana déjà kobeta bastade? Po avant U Arena, bobeti bastade na Afrique, bobeta Accor Arena oyo torapele ke ezali Apollo. Nga nabenga yango concert le plus difficile. Bobeti baapollo, botambolaki vraiment. Est ce que U Arena eza nouvelle étape oyo boviva bino moko na kati ya groupe, bobiki non, à partir ya concert oyo tokomi na level mosusu? Mpona korappeler ke U Arena, c'est 40 000 personnes, 40 000 places. Donc réponse yango wana déjà opesi. Te, mais yo sikoyo. Yo sikoyo ngai natuni yango deux, natuni yango deux volet. Eza routine po omoni bino lokwa boza bato bozobeta trop. Moi, j'ai na émission na biso déjà tocalcula na 2023 bobeta 54 concerts, 54 so tosangisi na baconcert privé. Alors peut-être que omonaki eza nango routine na mesana na kaka kobeta, to ezalaki étape ya sika na vie musicale? Wana nayaki étape ya sika, oui. 40 000 personnes bavandi wana, baoyoka bino boobeta. En plus mpe façon tobosaki préparation tosalaki mpona U Arena, non, tosalaka préparation ya bongo te. Na ebeteli nde tobeta U Arena eyaki différent na baconcert tout tobeta. Eyaki différent. Différence nango? Par rapport ya baspectacle, par rapport ya préparation. Donc tobetaka na biso ndule, toza na baretour ya liboso, mais obeta sikoyo na retour ya yo moko, olati retour ya yo moko, oya nango kaka retour. Bato bakatisa yango ezala soki ndeni te, eza nango kaka retour nde toyoka na baffle boye, batieli yo retour moko boye liboso, ozoyoka baguitare, ozoyoka baclavier, basse, tout ça. Est ce que oyoka retour ya matoi yo moko, oza na baurne na yo, ozoyoka na matoi, ocomprendre déjà bongo. Donc na totravailla bongo te, mpo tobeta baconcert, botia yango kaka baretour ya liboso, mais wana ozotravaille na baurne moniteur na yo, otravaille na bacondition moko boye, bosa préparé eloko moko boye, non, boprépare yango bongo te. Eza expérience ya monene ya makasi na carrière na nga. Na mesala na nga kobeta naa na complexe ni ya salle, nabeti trop na baconcert, mais wana mpena préparation ya bandule wana yayi likolo. Sikoyo so otali expérience ya sika oyo ozwa ya U Arena, otali ba arena oyo euti obetama lelo lelo awa, bato bandeko nyonso babeti ba arena awa, soki obi osala comparaison par rapport ya ndenge vision na yo musicale ozalaka nango, okoloba nini? Bazangi eloko moko to omoni batikali statique sana mwa parallélisme? Wa bana babeti? Ferre Gola tobeta triple, abeti deux Adidas, abeti Genève, Zaiko mpe oyo tobeta na Madeleine. Donc baorchestre nyonso ebeti beti. Est ce que ntango oyo otalaka na ndenge bino boza koévolue na musique, bozomona que vous êtes un peu beaucoup plus loin et que baninga mosusu batikali na format kala? Mais kana osala mwa comparaison. Bon, moi les analyse na bino boyo bapeka biso osala baanalyse, bino mpe pesa na mwa analyse. Donc toza ndenge moko te. Na moto aza na vision na ye, moto abetaka na ndenge ye abetelaka. Donc moyen osala analyse na point wana eza te, po na moto akobeta na ndenge ya kobetela, na moto aza na vision na ye, moto aza oyo akanisaka na motu na ye. Donc côté na point wana na analyse osala te. Mais so sikoyo yo bapesi yo charge wana ya kodéfinir politique scénique ya bamusicien congolais, okosouhaite babeta lokola ndenge bobetaka to batikala kaka na ndenge ya kala? Te, moto abeta na ndenge ye vision na ye ezomemela, abetela ndenge azobula, asalela seni na ye, makambo na ye. Donc wana bapesaka moto asala ndenge asalela. Voilà, c'est Franck Kapaya, toza na ye. On achemine petit à petit vers la fin. Sikoyo tokota na dernière étape na biso oyo eza bongo l'album Formule 7, album oyo eza certifié disque d'or, album oyo eza premier album na musique ya Congo ezala certifié na organisme moko bien défini, organisme moko crédible oyo econtrôlera ba vente ya ba album na biso. Alors on va essayer un peu de décortiquer quelques chansons oyo na kati ya album wana oyo artiste na biso Franck Kapaya abeta. Ebongo tozocontinue kaka na ye mpo esala plaisir bongo na bato nyonso balingaka biso. Salutations spéciales à Vincent Tuluizi, à toute l'équipe de la Voix du Peuple. Là, je vois Daryl Diwantessa, Chateau Kolo, Parousia, namoni bato nyonso, Gilva oyo bazalaka na biso. Alors Franck Kapaya, Formule 7, première chanson générique, Franck na batterie. Tomesana koyoka Arnaud na bagénérique oyo ezalaka mwa ya liboso, mais cette fois-ci toyoki Franck na générique moko ya album. Formule 7 ezalaka na générique moko, so bakisi bloqué na Zani Miding Classe basebeni kuna. Franck Kapaya. Tobandi nao na studio. Betela biso expérience ya studio, comment vous avez vécu l'enregistrement ya album wana, ya générique wana Formule 7. Po déjà bacri toyokayoka na biso, mais kokangisa ezalaki ndenge nini expérience wana? Bon, nabetaka déjà, nabeta mpe déjà bagénérique, oyoka baanimation, badécor, nabetaka nanga déjà. Eya yango eloko ya liboso te. Tobandi na porke générique phare ya Nazoba na générique phare, générique phare. Na rappelant mingi na bi bagénérique ya liboso. Ya liboso nabetaka de générique, donc so nabeti moko, nga abeti oyo elandi, mais phare ezalaka plus Arnaud. Na première intro, nga abetaka deuxième. D'accord. Mais ouais, normal, hein, comme bomesano déjà, toyebi da makambo nde esalaka. Mais mbala ozalaki na soliste, nouveau soliste oyo non abeti na yo te na générique, Siméon. Déjà azalaki na biso, accompagne déjà feeling makambo nde esalama. Awumelaki déjà ava beta album, accompagne da technique nde tosalaka, tomesanaki na ye déjà, ayebi déjà ke caisse claire so ezobeta boye, fo akende boye, soki ake boye, donc akotaki déjà na g. Sikoyo kau nini, cheval wana bobeta, eza bino moko badrummer bomilobela fo topesa couleur ya mouvement, to prêtre ayebisi bino te nga nalingaka caisse claire na nga ebeta boye? Parce que na pose question wana mpo so oyoki générique na bino ya Formule 7, ntango sebene ezochange, ntango bazobwaka lukusa lukusa, tu as l'impression que soliste ndenge abeteli, toza na besoin tokende style oyo tobengaka normal bweta, mais tosenti kaka botikali kaka na kauka wana, walo mpe avandi kaka na coffrage wana. Ya jubi. Mais solo nde toyoka yango, donc toyoka solo eyobima lokola motu moko alingaki bonga bosala métissage ya style, to eza kaka koboya kokende na style mosusu, botikala kaka na cheval. Mais yango elakisiki biso. Obike biso mpe tokoma oloba tolembi cheval. Oh, ah bon, mais nde tovandaka boye, so ovandi ozoka musique ndeni boyebaki wana eza zaiko, mpona kashe nango te. Biso eya mpe bongo, so ovandi oyoki wana te, ah, wana, ah, wana Fally. So ovandi oyoki, ah te, ah, wana Maison Mère. So ovandi, ah te, ah, oyo BCBG. Kasi yango nde biso ke biso yango kashe ya mouvement na biso yango wana. Parce que yo mona studio, mona ete okokaki kochanger to ezalaka imposition ya Eza kashe ya mouvement yango wana, tokochange na biso, tobeta mo, tobeta mpe. Mais so nazwi nini, libre parcours, générique ya libre parcours, bochangeaka? Omoni ke tochangeaka na biso. Te. Eyedepa na feeling même yo mo, soki oka nde ezodenda tundandakunda, yo soki obeta nde. Wana soki na feeling ya solo déjà, yo omonaka fo ya kaka wana, fo todenda. C'est normal, wana na cachet na biso ya mouvement yango wana, okochange na yo, mais base voilà, cachet na biso yango wana. Mais après libre parcours, pourquoi tosali mpe bagénérique mosusu te oyo ezala mpe na mwa diversité ya cachet? Te, bozwa yango kaka, eya. Tokozwa yango. Eya. Ok, tokozwa yango. Toke na deuxième chanson oyo eza bongo Mayday. Soki toyoka nzembo wana Mayday, tozosentir comme si boutiliza plus coup de baguette. Oza mpe na baguette wana. Inspiration wana eutaki wapi? Comment boboyaki kotia ba snare normal, ba caisse claire, ba rim shot? Bobi non, cette fois-ci faut tobimisa son mosusu. To nayebi te, nga mona ngo mituna, est ce que magie ya nzembo wana Mayday euta na baguette wana te boye? Kasi to eza Aigle aza prêtre, ondimaka te Aigle prêtre, ye mo moto avanda bi te, nzembo fo betaka ye moko. En plus mpe eza nzembo ya suka oyo tosala na Formule, c'est nzembo ya suka oyo après album esila. Mais oloba na nga te ke tant Aigle alobi mbamo bondimi. Mwa débat ekosalama. Non, na eloko déjà ozwaki yango ndenge? Na eloko déjà, bino moto bomeka déjà, boyoka yango da elenge, bino boyoka yango déjà bien. Dali bon. Omoni ya banzembo mosusu elingaka te batya yango, baderange yango, eh. Boyela yango batakadugutugutubukuba. Banzembo mosusu elingaka baderange te, nzembo mosusu elinga ezalaka ndenge ye bongo na ame nango wana ezala bongo. Donc mede soki bobe totyela yango babiloko ebele, elingi ekimisa za mosusu émotion wana ezalaka na nzembo. To esenga efe evanda kaka bongo. Yo moko, ntango oyokaka mede wana, ntango ozongaka ndako après enregistrement, bandaki koréfléchir yango bi oyo eza likama? Wana eza adoration, oza na mino, ozosambela, oprie mpena na nzembo wana. Wana mino eza donc adoration. Bana banzembo ebetaka baprai na église mpena, prai mpena boye, pasta oteya bamede wana. Ça va, tozonga lisusu na batterie. Tokozwa sikoyo Frank Kapa ya na batterie po asalela biso intro ya 100 oyo ezalaki babetaki na bakoma kobeta. Sikoyo biso toyeba 100 ebandaka mbala moko na piano, mais na magie ya Frank Kapa, ya Franki oyo ayaki obakisela biso intro, tokoma oyoka soki tovandi na salle, toyoki intro ebeti, toyoka saloka eza nzembo moko ya seben to nzembo moko ya funk, mais nzoka eza nde 100 ezobeta. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Frank Kapaya à la batterie, s'il vous plaît. Franck Kapaya, merci. To sentir explication na yo na intro wana ya 100, mais nalingi na curiosité tisanga na tuno question moko. Tomesana oyoka 100 ebandi mbama. Mais faut osala différence ya live na studio na biloko mosusu. Live bokomobakisa bilengi, live bokobakisa komona te bobeta générique nde tobeta na studio, mais soki omi na concert, bobakisi babiloko ya sika. C'est ça, biso nde tobetaka na studio, na balive biloko mosusu tobakisaka mwa baingrédient mosusu, ambiance mosusu epo esala bien. Yango omoni oyokaka biloko wana, ozoka basan ekomi bongo. Ezalaka san te, banzembo ebele, même ya barumba, même ya baurbaine mosusu, ekota bandenge mosusu. Frank Kapaya, modèle na wana batterie ezalaka nani? Bato bapesanga elenge ya kobeta batterie, ah, pauvre Deo. Deo ya Viva la Musica. Ya pe ya son âme Vadaya. Ah, vie wana azalaki mystique. Deo, bon batteur. Oh, dégâts. Vie nanga champion Jikapela, esthétique prêtre. Tomonaki bino na ye na U Arena. Voilà. Ah. Vie nanga mpe grand cadre Titina Kitokos, nayoka bavie, ça va, hein? Oza mingi kaka oza mingi kaka na couleur na bino. Mais so kit na kit. Po so natali bato wana, ebeteli babetaka eza kaka couleur na bino. Mais Leo abanda obetaka kauka nini, cheval nde toyebi. Mais nayoka bato. Champion aza vraiment moto mpe atikeli bino ligne, mpo so oyoki bakanza, oyoki générique ya Titina, soki générique ya Droit chemin, eza kaka otangi kaka plus bato baza na ligne na bino. Mais nayoka bato tout nayama ya machine kitoko. Vie nanga Sege Mignon kitoko. Bavie nanga nani, Simolo Katuni, ebi ve Simolo Katuni. Simolo ya Zaiko. Ah, bavie nanga Rukule, vie nanga Rukuruku na Zaiko, vie nanga Rukule. Nga nayoka bato tu bapesanga goût, bamigile lisele, banondo ketchup. Mais so babi osala sikoyo classement ya balégende ya batterie ya mboka na biso, baoyo batika mwa lignée. Mais bavieux Juju baali. Vieux Juju, c'est que je salue. So bosala ma classement, topesi yo kaka osala ata 5 premier. Ah, classement wana génération ni? Confondu. Te, wana basukaka mpa bavieux te. Oh, okei. Wana suki kaka mpa bavieux. Napesi yo elema mona bi baoyo ma batiki lignée. Bavieux Juju batika baligne. Bavieux na nga Titinal Campone batiki ligne. Bavieux na nga Seguin basali mpe ligne. Bavieux na nga Kakol Sebonde ya machine basali mpe baligne. Bon, namoni na posa na puso kaka oloba génération ya lelo. Génération ya lelo fo banda ebandi. Génération ya lelo ebandi na bino no droit chemin, tobandi na ba so na ke moto ya liboso bozalaki na génération na biso babon bali. Babon bali. Nani oyo oyokaka obimaki no travail eza? Neti ba Ketchup Nondo. Ketchup Nondo ya Cultura Wazekwa, ozomona. Ye azalaka depuis, non? Ye aza na biso, ye aza na biso te, ye aza na biso. Ala bino. Si. Ok. Ye aza na biso te, nga nabetani ye na Culture. Nayebi. Voilà, Nondo. Yo lingi mingi kaka bato soit boza ligne moko, soit. Vieux na nga Nondo Ketchup aza mpe mokolo ya Ketchup Nondo bomba te. Arnold Madruma Dega, Arnold Madruma. Oyokaka Nicolas? Si, abetaka drum ne bien. Abetaka bien. Ouais. Mo mosusu eza te? Drummer mosusu, Migilin Lisele, oyebi ye? Te. Bayan Bayanik abetaka pa président Bina File. Kitoko neti master na nga mo Volcan, grand bon batteur. Baya bali babetaka barobase. Sikoyo na remarquer otangi Obosani Dadi Pef lokola nzoko. Otangi mingi, otangi mpe mingi, namoni otangi, mais comme so obosani mpe moko. Nani? Evril. Si, Evril, ah, everyday super dégâts. Bolingaka kotanga ye te. Comme namona lokola na musique na biso, Evril botiaki lokola mwa mopanzi. Te, wana suka na batteur sous diable. Mon ami, je te salue. Et naa mposa poser question wana, mais ere moko nga mo nazongi na raison na bi. Bon, eza peut-être habitude orépondre nga kaka bongo. Batteur, bassiste na yo préféré, et puis pesanga qualité nini yo olingaka epa bassiste wana ntango bovandaka na ye, qualité. Mais ozongaka pa walo basi boke su wapi oka litoi wana abebisanga te. So qualité. Oka te, so tobeta oka nde totutanaka te. Aza na mambo ngai alingaka te. So bobeta, bozanzi ndenge ya wi, bozokubula, bokende, voilà. Mais bato tu, babassiste tu babeta na bango bien. Préférence na ngai nde Walo Basi. Bato tu bati babeta na bango. Bon, Walo botamboli ne partout, yango mona alobaki ngai azali mpenza, puisque opesa nga qualité oyo oza na oyo yo omonaka epa Walo, et puis Donc qualité Walo, nakoyebisa bato na matoi ya bato tu na bandako, bato tu bavandi bayebiki ye Walo Basi, bayokaki na bandako, ekotela bango, etoboli mur kitu tu, ekoti, eningisa bavitre ya ndako na bango, bayokaka ye. Merci beaucoup, Franck Kapaya. Tokomokoma na suka. Droit chemin, 18 ans. Droit chemin oyo eza lokola bébé na bino ya liboso. Droit chemin oyo esali ke lelo bozala pembeni ya Aigle. Un mot sur cet album qui, selon moi aussi, eza album oyo ebimisi cinquième génération. Mais mpo na yo, un mot pour cet album Droit chemin. Yango ya lokola fondation na biso esimba ndako, Droit chemin. Donc félicitation na Aigle mpo so album wana te, biso toza te. Donc suka na album, suka na album. Donc félicitation na Aigle. Chanson non préférée kuna ezala? Na Droit chemin. Droit chemin. Orgazi. Orgazi. Ah, ozela toloba ta o mabele nini? Na Orgazi na Miole Seke. Na Miole Seke. Pourquoi Miole Seke? Fait Miole Seke eza na magie moko boye. Miole Seke mpe ezalaka eza papa ya ba un coup, un coup. Nalela chant wana fort. Ok, merci beaucoup, Franck Kapaya. Tokomi na suka émission na biso. Si tu as un mot à adresser. Na ba warrior, ba mélomane, parce que là toza ko rappeler que bozokende d'ici là pour na ba concert bobanda na le 28 juin na Portimao na Portugal pour na Afro Nation et puis bozoya LDLC Arena oh déjà ba billets commis plus de 93% déjà eza consommé. Arkea Arena au pesa ko avancer et puis ce qui est chose étonnante tout total lobby ba billets à Milan tout le monde vraiment est avancé. Donc c'est-à-dire vous êtes bien attendu kuna na France pour que bo livrer ba spectacle na bino ndenge bo mesana. Alors message au repesa ba warrior, particularité nini boye la bango to tozo vivre continuité ya tournée o ya liboso bozwaki, parce que ngai na comprenant déjà que vision tant bo sala ya professionnalisme, c'est-à-dire bon moi teka spectacle moko boye botamboli nango tournée mobimba. Est-ce que tozwaka continuité ya spectacle wana to eza na ba biloko ya sika oyo bozo réserver biso ba warrior ba Hollanda? Ba surprise eza ebele, bato bozwa ba billet na bino boya bosepela ndeka bosepelaka kaka. Voilà, so tanga so bato lobaka trop te. Bambote. Ouais, élégante Obetito, yo yebi Bob Diangana de London, Alki Mega Star, Brickstyle Mackenzie Kapaya, Die Kapaya, venanga Johnny Lebrun, yo yebi. Ah, Nick Ordilon, yo yebi kitoko, wa ba base na ngai. Wa ba base na ngai na poto. C'est bon, hein? Merci beaucoup. C'était Franck Kapaya de l'équipe ou du groupe F Victime de Fally Ipupa. Avec lui, Tomeke un peu kobrossé succinctivement bah, actualité où est concernée particulièrement Moussala Oya Sala en tant que batteur et puis Tomeki kotouché moi Maramususu Pembeni. Moi je vous dis merci, vous allez nous retrouver désormais sur la Voix du Peuple avec Vincent Tuluizi et salutations spéciales à Ariel Kaitaba, Amani César. Na bosani moto moko, Cynthia Mopao, Muyoi. Monsieur Bambote. Et à toute l'équipe de la Voix du Peuple, Daryl Diwantessa, Château Kolo, Gilles Va, Parousia Esayo. Et surtout, n'oubliez pas que Jean Yango déjà, bah, concert Ezo Banda pour le compte de Fally Ipupa. Quant à moi, je vous dis au revoir. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétiques thérapeutiques naturelles. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partir ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologique et puis ba essais clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba études ebele. Et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Ba kisi oyo tozo produire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Na laboratoire CRMTA toza na deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Na branche cosmétique toza na Dulci au collagène, kosalela yango na sérum na yango na savon pour na traitement ya ba tampons, ba nduta, ba rides, ba poches et puis ba cernes. Toza na Dulci réparateur, kosalela yango na sérum na yango pe na savon, okoki ko associer pe gel douche pour na traitement ya ba boutons et puis ko réparer loposo na yo. Toza na Dulci cheveux, kosalela yango huile na yango na shampoing na yango pour na traitement ya ba cheveux abîmés, ba cheveux oyo ebebi, ba cheveux colorés, ezali kobotisa suki noki et puis ezali ko retarder repousse ya ba cheveux blancs. Toza pe na parfum na biso oyo tosali à base ya ba nzete na biso ya Congo. Spécificité nango ezali kokitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicament Tozali na meamicine sirop comprimé oyo ezali kisi na biso ya bamibe, balevure, eza anti poison, ezali kotraite baproblème nyonso ya libumu. Tozali na kisi na biso diazostimile oyo ezali kotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle. Totangi éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque ya libido, azospermie. Tozali na kisi na biso zingenalis suppo na comprimé oyo ezali kotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe, ezali korégulariser mpe cycle ya bamama. Tozali na kisi na biso sensifos oyo ezali kisi ya malaria, présenté sous forme ya sirop na comprimé. Tozali na kisi na biso meamicine crème oyo ezali kotraite badifférentes formes ya maladie oyo ya ploposo, bamicrose oyo esalaka na makolo ya bana mibali, maladi ya mpese mapalata epai ya bana na maladi mosusu ya loposo. Tozali na diazolex oyo ezali kotraite badifférentes douleurs rhumatismales, badouleur ya mokongo, pema, baallergie au pollen. Ezali pomade oyo tomboli nkombo ya papa na biso Tondele Zolo. Tozali na meamicine crème ndenge natangaki. Tozali na allium oyo ezali kisi na biso ya tension, ezali kotraite hypertension. Tozali na borex oyo ezali kobongisa système ya bapapa, ezali kokomisa yango molai mpe monene. Tozali na menga, kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit sorte type ya anémie. Et puis tozali na tisane Dr Maxon oyo ezali tisane na biso ezali kotraite bamyome, bafibrome, kyste ovarien, et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali mpe na diabewine oyo ezali kisi na biso ya diabète. Et puis tozali na anti poison na biso oyo ezali koneutraliser poison na kati ya makila. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, Maman na ngaye.